Bonjour, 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 bana nzambe, na pamboli bino, mokola lelo lisusu. Nzambe apambola bino, na kombo na Yesu Kristu. Na ye kaka kosala mwa briefing moke, po na encourager bandeko na biso. Nzambe azana bino mokola lelo. Tomonani lisusu, na sepeli mingi. Babone na nga, bana na nzambe nyonso, bandeko na ngai, baleki na nga, bayaya na nga, fami na nga, baninga na nga, bana na nzambe nyonso, mokili mobimba, o balandaka nga, no bayebi nga te bakoyeba nga, nzambe apambola bino mokola lelo. Naki osenga merci na nzambe, merci Seigneur, parce que oza nzambe natiki ntango na mama malamu na maboko na yo nde mokolo likambo nga nazongi nsima. Papa pesa grâce na bana na yo, fungola bango miso pe matoi balanda mateya oyo esala bango bien, ba comprendre maloba na yo kolo pe sunga biso du moment ebandeli te suka. Makila na yo esunga biso, makila na yo efinika biso, protege nga na ndako na nga, na kombo na Yesu, pe nyonso ya mabe, ya zinga na baninga, na bato mokili, nazongisi yango epai eutaki na kombo na Yesu, na beli Saint-Esprit akambanga du début à la fin, tozala na ye elongo, tolia na ye mbuma kitoko ensemble, na beleli monene no lisusu esiko nzambe pote esunga biso, ebomba biso na se ya mapapu na yo, na kombo na Yesu Kristo, amen. Bien aimé, na pamboli bino, na sengi lisusu bino, merci na ba oba kolanda ngai. Na kembango naza na Jérémie 31. Jérémie 31, 21. Jérémie 31, 21 à 22. Je lis au nom de Jésus-Christ. Dressez des signes, placez des poteaux, prends garde à la route, au chemin que tu as suivi. Reviens sans cesse, reviens dans ces villes qui sont à toi. Jusqu'à quand seras-tu errante, fille égarée? Car l'Éternel crée une chose nouvelle sur la terre. La femme recherchera l'homme. Amen. Toke lisusu. Na titre. Na titre 3. Titre 3, 1 à 5. Sachez que dans le dernier jour, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir pour que Dieu ayant l'apparence de la piété, mais renia ce qui a fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Alléluia. Bien-aimé, balobi bien à bas dernier jour, bato bakoma mitema mabe, bato bakoma na ba orgueil, bakozala
bakovimbama bakokóma na baorgueil bakobanda koloba bakozala baimpolitesse bakozala barebelle bakozala donc bakokóma kaka mbilinga wolo biloba makelele ovandi na quartier na bandeko oza na kati ya quartier wana ololakisa bizaleli ya malamu omikitisa te mpo yo ozozwa mingi to mpo yo oza malamu bango bayebi eloko te bana eloko te ale okoleka wana ofimbani okiti na voiture oza gonflé bango nyonso baya kopesa mbote oza ta kokipe bango te okomi lofundu nzambe nde aboyi biloko wana nzambe aboyi biloko wana nzambe alingi biloko wana te nzambe aresistaka na baorgueil orgueil eza malamu te ata oza nango ya mingi me kozwa bato lokola bazoba te kozwa bato mpe lokola bato pamba te mpo mutu tanke nano akufi te ake na sa mabele te mutu wana azaka na valeur parce que nzambe azopesa ye pema déjà pema oyo tolamukaka na ntongo nzambe apesi yo seke apesi yo makambo nyonso donc saisir yango moi eza mpona moto nyonso lumière eza mpona moto nyonso respiration wana oyo apesi yo mpo opema otelema seke apesi yo makoki ya nyonso donc owana valeur mutu nyonso ali important na mokili sache bien que y a des hauts de bas mutu ambataka mutu pe akitaka wana eza cadence ya mokili ndenge totambolaka okozala lelo oza na mbongo lobi omoni okwei okozala oza affaire lobi omoni bafaire no ekwei lobi kuna omoni bafaire no emati lobi kuna ozalaki célibat lobi kuna okomi marié lobi kuna ozalaki mutu pamba lobi kuna okomi mutu atina donc mutu pamba azalaka te eloko moko te donc cadence wana nyonso tozovivre yango na kati ya mokili jamais kozwa mutu kaka mutu pamba boye parce que yo oavance avant ye non mutu wana pe akoyaka na malembe lokola ka nzambe akopambola malembe mkomsu souffle moko ya esengo ekoya alamuki na makambo ya bien ye pe azwi so tel dans les na ba quartier tozaka omona ba quartier wana côté kuna famille wana bana mbongo côté kuna ba famille wana bazata na eloko te mais bozo vivre kaka ensemble sikoyo et comme il y a un certain temps famille wana baaki na mbongo bazali ko dondo ba mituke pa na bango ba konzi bayaka makambo bien tout omonika bakomi kokufa pamba tant mususu bakomi mbala moko pauvre baza susu ndenge ba alakite mais famille bazali ko lamuka na tongo bazoliaka kwanga ole bazwa petit déjeuner malamu na beurre na mapa tout bien balia na miliki te bango bazali oliaka likayabu muketo mwa likayabu mwa nini famille wana lelo bango nde bakomi bato bokomo kutana na banzela omi ba famille wana bazaka na mbongo kala biso kutozaka tane eloko te kutu mwana bango zako yibela biso ba miliki ba biloko ko mukili ndenge tala ndenge akomi vie wana ndenge akomi ser wana pe ndenge akomi kala mutako osakana nete tala ndenge akomi mais yo siko muto olaki na pasi okolaki na pasi on voit mi komi bien ozosala musala bien ozwi musala esika malamu ozwi pe mutuka ozwi pe ndako ya kitoko obali pe mwasi ya bien to obali mobali ya bien donc mukili eza bongo tour à tour kofinga moninga po aza nango te eza mabe kozwa pe moninga mabe po yo oza nango eza mabe nzambe deja aboyi eloko wana yango nzambe azopesaka conseil na tite azolobaka na tite ndenge ces derniers temps bato bakokoma bizarre bato bakobongwa bakokoma barebelle bakokoma na makambo kilikili ya mabe bizaleli ya mabe or awa na Jérémie 31 21 à 22 balobi bazopesa conseil na basi to bandeko mbali botika mobulu
botika kosala mobulu, bo changer ba attitude na bino ya ndenge ya ko vivre. Moi ça zaka mobulu bongo te. Azaka na âge moko boye mobulu et puis un certain temps il faut kotika. Ndenge balobi chaque chose a son temps. Eza eloko na eloko eza na tango na yo. Na bas âge oza na temps na yo akosaka na gardienne okoti na primaire, après au comme na secondaire, après au comme université, tout ça après licencié aussi ici. Mais et là je sais pas na donc tant comme dans un certain âge, il faut maturer quota, il faut comme la maturité, il faut changer bizaleli na yo, o changer et la telina yo, o changer et l'obelina yo, o comme appelé mukolo. Oyi bandenga ko respecter ba mikolo. Oyi ba pendenga ko zala kolanda nzela. Kolanda nzela pe ko lakisa bizaleli na yo ya ndenge ke bizaleli nini yo ko lakisa. Oko lakisa bizaleli ya etant que moi na nzambe. Bizaleli ya etant que moi na nzambe faut kotika mabe. Kotika kindumba. Kotika koiba. Kotika kotonga. Kotika koswana. Kotika kobundisa batu. Kotika kobwakela batu ba mbasu, kotika kobwakela batu ba kochela batu ba poison, kotika kosala mabe. Nyonso wana nzambe boyi yango azolo bangwa na Jérémie 21-22 faut kotika mabe kolakisa bizaleli ya malamu, faut zonga na ville na yo, il faut zonga epa ya tata, il faut zonga na bizaleli ya malamu, faut longwa na mabe, faut tika mabe, kokende na batu wana te, batu wa bizaleli ya mabe, bato basalaka mabe, bato balobaka mabe, bato babundisaka batu, bato bayibaka batu, bato nzambe alingi yango te. Mwana nzambe akotambola na batu wana nzela moko te. Il faut kotika nzela wana ya mabe, ko changer bizaleli. Moi si attirance ni na opesa na mobali. Parce que yo soko za mobulu olinko yo kate. Olinko kende bamboka bipai na bipai liwe ko kenu kanga yo pe na mboka wana e sali yo mabe bazangi na ndenga okende kozwa yo po bazongiso na mboka. Il faut koyeba epai nini yo okende kovanda, epai nini ozokende. Ozokende nanu kuna pona nini? Okende ka kotambola pamba koluka kaka kosala bakindumba, kobebisa kaka réputation. Comme ça, réputation bandeko na yo, réputation famille na yo, réputation nanu ya mboka na yo. Parce que bakotala bi oh wana congolaise. Ah ko ba congolaise pe partout kaka bango na bango. Ah wana antillaise de ba antillaise penza. Partout kaka bango na makambuka ya mabe bazana bizaleli mabe. Oh wana mais wana ba Rwandais te. Partout kaka ba Rwandais pe mitema bazaka boye batu mabe. Donc ozobebisa réputation pe ya mboka na bino, ozobebisa réputation ya libota na yo ya famille no ya bandeko na yo. Il faut l'air moko ko cesser. Moko mi fandisi au l'examen de conscience, au changer na yo bizali, au boy na yo, faut o lutter na biloko wana. Et rabili mate ba kotsaka batu. Ba ennemi a koti yo alati yo biloko mabe. Siko yo moko komo bundana na biloko wana o yeba ndingi na kolongola te ngo balobaka landa zonga na ville na yo. Ta ba bizonga na ville na yo, zonga na église, zonga na nzela malamu, zonga na bizaleli ya malamu, zonga na etonga na yo, zonga epai ya tata na mama oyo bapesa yo conseil ya malamu po obongwama po o changer po tika bizaleli ya mabe. Eza malamu te. Et puis baye koloba lisusu awa kaka na koloba ka muke awa na 1 Timothée 2:9 Nzambe penza azo senga batu basi balata convenablement, c'est-à-dire alobi je veux aussi que les femmes vêtues de façon modeste. Faut kolata bilamba malamu na ndenge ya malamu. Balobi te ke mutu nyonso aza na moyen ya ndenge kolatela bilamba ekipaka nango talo te. Bilamba ya baza ya moins cher eyali ya cher ezali, mais peut-être na ndenge ba mindele pe basalaka bilamba ya moins cher ezaka pe kitoko
okotala ngo peso na magasin musu okuti yango cher donc bayebi kopesa mutu oyo aza nango te na mutu aza nango bazala un peu équilibré et aka ndenge moko elamba eza elamba yo moko ebaka ndenge akomibongisa mais zipa nzoto na yo zipa makambo nyonso ya mabe zipa makolo na yo zipa mabele na yo donc yo ke na bamboka mosusu kuna kosala kindumba ndenge bandeko basi mosusu bakendaka na badubai kuna kosala bakindumba ndenge tokoyokaka baporte à pique soki baporte à porte wana nyonso wana eza mabe eza mabe eza mabe pourquoi okende okuta na liwa mosusu kuna ekamati yo na makambo ya mabe parce que mopepa mabe eza komema yo eza mabe opa nyonso okende okolata jipe otiki basilipi nyonso libanda okolata bilamba libaya ebuki yo pela mapeka donc mapele nyonso ebimi libanda non wana eza vite yo kanisi moto akolingo kaka soki otiki mabele libanda nde sikoyo esali attirance na moto wana non yango na balobi façon ya kobendela mobali façon ya kobenda mobali pene na yo eza bafaçon ya ndenge elongwabani ya mwasi ya ndenge ya kovanda kolakisa bizaleli eza kaka na kolata te bizaleli eza kaka na kitoko te bizaleli eza kaka oyo mpe ozobimisa kati na yo donc il faut koyeba ndenge ya kozala na manière devant bato na manière ya kolobela na ndenge ya moto akoki koloba na ndenge mpe ya yo efandeli na yo na baninga to na bandeko to na kati ya quartier bizaleli na yo moto ekolakisa bakoya kotuna baninga ya quartier yo oyebi te mwana mwasi oyo bomonaki aza ndenge nini to mwana mobali wana aza ndenge nini oyo avanda pembeni na bino ye mpenza lofundu soki abimi na motuka awa atalaka ata bato to omona putulu nyonso ezwi biso na bilamba apiaka ata bato mbote te aza moto ya mabe so awuti poto aye akomi fier soki alati omoni ye kuna azodenda nyonso wana oza na réputation mabe na kati ya quartier ekobenda ata mosusu motongo ayaki mpo asenga yo libala ayoki kaka babiloko abonga abi oyo na oya kokufa kaka na nzela donc mwasi il faut changer bizaleli na ye mwasi il faut changer elateli na ye mwasi il faut babi omoni biloko nyonso tolataka oyo balobaka kolata yango te kosala boye te bapekisaki na buku basalaki boye soki osombi yango il faut bondela likolo ya biloko wana obondeli otia yango makila na yesu mpo ntango otia yango makila na yesu ekomi na puissance mosusu ekomi sous pouvoir ya nzambe okolata yango ekoprotege yo ekosala yo mabe te mpo bango biso basalaki yango mpo esala yo okóma na baimpudicité to okóma na bizaleli mabe to nini te soki ososambeli likolo ya elamba wana to likolo ya bijou wana ekosala eloko te parce que nzambe alobaki il faut prier sur ça. Donc bandeko nanga il faut kotika mabe kotika bizaleli ya mabe kotika kozala gonflé nzambe alingi bato bagonflaka te il faut mikitisa po amatisa yo bien aimé ngai moko personnel nazalaki oyo nga nazali boye il faut kosenga nasenga ka nzambe merci parce que ngape nazalaki na bizaleli wana nalaki dans le temps ntango nano na ndimeli yesu te nazalaki trop lofundu natalaka bato kaka na miso moko donc ndenge kaka na omona nga ta mosusu obanga ta kopianga mbote donc vedi naki nanga soki nalingi yo kuta opianga mbote te oye osentir et puis donc bizaleli moko ya mabe lofundu parce que je me sentais nalaki kitoko nalataka kitoko naza bien nazomona ke nakoki mais or que nazali kobakisa malheur sur malheur na kati ya kozanga koyeba parce que tant nzambe azwinga eloko ya liboso nzambe agangaki na matoi na nga oyo matoi na nga efungwamaki alobaki na nga alobi humilité 3 fois parce que ayebaki ke naza lofundu naza têtu naza matata naza moto ya brutal nyonso wana azaki toujours kosukola nga azaki koarrange nga azaki kobongisa nga
azali kosala tout kolongola nyonso ya mabe ennemi atiaki mpona nabeba mais ntango ye aye kobongisa nga aye kozongisa coupe na nga bien aye kobongisa nga mais abosanaki koyebisa nga te alobelaki nga kaka na matoyi alobi na nga humilité parce que ayebi ke humilité wana alobi na nga yango ekopesa nga mayele ntango mosusu epai nyonso oyo mwa eloko wana elingi esala nga boye na mikitisi na ngai parce que nayokaki papa alobi na nga mikitisa mpo soko mikitisi nga na komatisa yo na epai nyonso yo kolekana mikitisa ngai moko tata na yo na komatisa yo ezala na kati ya feti ezala wapi mikitisa ngai moko tata na yo na komatisa yo soki yo mimatisi soki yo mitomboli esika wana nde kozwa besheki na yo parce que nzambe alingi yango te wana ezaki ibeko apisaki nga nakoki kosala kotombwama te il faut parce que déjà oyo nakopesa bato bilia oyo nakopesa bato miliki oyo nakopesa bana na ye il faut nalakisa nano nga moko bizaleli ya malamu nakoki kolinga te kozala ndenge oyo nazalaki autrefois na kati ya makambo ya nzambe wana ekosimba te courant mpe ekoleka te donc il faut kochanger il faut komikitisa il faut koyeba kozala humble kozala bien na bato na quartier koyeba kopesa bato mbote komikitisa nga na l'air nalaki mwana moke na quartier na biso en tout cas oyo baza nanu vivant bakotémoigner nalaki mwana malamu naza kokabela bato babiloko nazali koyiba biloko epai na biso mwana nazokaba naopesa na babana na biso wana nazokabela bato naopesa bamama wana bayiko koloba du bien na mwana nzambe akopambola yo mwana malamu natika basouvenir ebele na bamama baninga ebele to bamama bakartier nazali kokaba nakaba na tembe nalinga omona mutu aza na pasi te wana yaki siko dona ngai ya kokaba bikaba ngai nazokaba nakaba na mituka nazokaba oyala ndako nanga soki biloko osengi nga omona so naza na bandeko nanga basiliki mpona nini yo opesa biloko boye na biloko ya valeur kaka bongo ekosala nini eza biloko ya mokili tu vois ngai nazali kokaba nakabaka ti boye nazalaka soki naa nango na préférera moto azala bien moto alelelanga te ala bien omona nga nayoki bien nayoki motema pio nayoki mpenza elengi donc naza na don wana ya kokaba donc soki nzambe apamboli nga bato nyonso bazwa nsima na nga mpe bazala bien donc wana eza kutu eza ndenge nzambe asaleli nga ndenge mpe nazali kokola donc soki oza nango ifo kokabela motu eza te ke okolia yo moko kote kuna bazolela mpo yo ozwi ozosala bafiere mpo outi na poto oye na quartier baonga bakenda poto te omemela bango to mwa bakado te okomi fiere olobisaka bato te c'est pas bien nzambe alobi ifo komikitisa nzambe alingi yango te yango azopesa conseil awa na Jérémie 31 il faut kozonga na ville na yo il faut kotika mabe il faut koboya mabe il faut kotika mutu makasi il faut kotika koswana faut kotika ba querelle na baninga faut tika biloko wana nyonso nzambe apekisi yango wana pe na titre kuna ndenge alobaki na titre que il faut na mama sikoyo bato bakokoma mabe mingi mitema donc mitema mabe eza kobaluka mikolo yo partout yango tozomona yango na ville na biso partout okoyoka kaka intel babwakeli ye mbasu intel batie poison intel bazwaki photo ne bakene na onanganga intel basalaki boye intel non ce n'est pas bien okofuta yango de génération en génération okocomprendre te mais okofuta yango oyo ozolona okofuta yango donc kima na yo pa nzambe talisa bizaleli na yo ya bien bizaleli ya malamu ya mwana nzambe ndenge mwana nzambe akokozala na baninga ndenge Esther azaki kosoki kozala na baninga na yo bazalaki kuna na ndaku wana batiaki bango na appartement ya basi Esther azaki na bizaleli ya nzambe
alaki na bizaleli ya bana nzambe azaki lokola ba wana te ba alaki wana bazaka ko calculer il faut na lata talon boye il faut na lata robe boye il faut na zala boye po tango roi ko mona nga ngande mna okoma reine nga so na côté pa roi il faut mona nga pe na séduire pour roi faut balanga pour famille na ngeza na pasi il faut famille na nga pe ba bonga nga so na côté pa roi na ko yebisa kaka roi na ndako te il faut sombela nga ndako il faut nazala boye na soma mutuko na mona ke bimi mikolo nga il faut ba mona nga pe na jeep wana il faut ba mona nga tout ça nyonso wana bango bazali ko calculer na kati ya chambre baza ko loba ko pakola biloko nyonso po kaka roi alinga bango moninga ndeko mwasi biloko wana ozoloba wana ke soki olati soki oti batalon bakolingo lokuta oyebi mobali soki alingi mwasi atala mwasi na bizaleli na ye atala yo mpo obongi te mpo kitoko te nini te mpo kozala kitoko oza na makambo na yo ozolata kitoko banini mo oza na bizaleli mabe eza kaka pasi donc fo obanda bizaleli no partir ya kati na yo oboya na yo bamakambo ya mabe siko bango ntango bazali kosala bakosala makambo wana Edgar aza otala bango ti azomona bango baye awa biso tokolukela roi mwasi ya malamu bango baye na bizaleli wana abalola elonge pa ya Esther aza neka bien aotanga poésie na ye na oyebisa roi nini so na koti kuna fo natangele nani poésie oyo vraiment ekosala bien non memela roi nini na memele ka fleur po asepela lokwa na ki otala mbala liboso so nazwi grâce na ke no pied kaka fleur donc Esther azalaki douce alaika na makamba kitoko Esther azaki pe kolata ne kitoko azaki kutina ba idée te ofona lata boy il faut na tia boy po il faut balula nga il faut mutu wana mona nga boy Esther azaki na robe na mulai Esther azaki ne ka na sandal na ye Esther azaki ne kutu azaki ne ka bongo tongo etanya ke pesa bandeke na bango baki na jardin azopesa bango mo ba biloko akolia ba mapa banini azaki déjà na don ko kaba aki na bolingo ya batu aki na bolingo ko salisa aki na bolingo ko bikisa aki na bolingo Esther yango moni abikisaki mboka na ye abikisaki libota na ye babikaki Esther ototanga kalelo aza motema mala bato bazwa komba Esther faut baye bazala mitema malamu lokola Esther faut baye ba famille faut bazonga na source faut ba bongisa na famille ndenge Esther azalaki epai ya roi mais azolota famille azokanisa famille na ye alobi soki babomi bango nga na kosuka wapi nakotaka bagene naluka elongi ya nzambe mpo na libota na ngai nakende komona yesu soki namoni roi soki bakobomanga babomanga mais fo namona kaka roi mpo na libota na ngai fo ebika mboka na ngai fo babika moto alingi aboma biso Esther azalaki mutu ya badon ya kopesa ya donation Esther azalaki na ba compassion ya libota ya famille ya baninga ya mokili Esther azalo kwa yo okozwa komba Esther yo moko okangama na kwe moko boye na lokola libanga olingaka batu te mutema mabe ozosala baninga mabe ozoloka batu ozosala batu mabe opi ozokende otambola na kombo ya mutu lokola Esther ototangaka Esther azali aza mwana nzambe penza donc alakisaki exemple bien devant bandeko na ye nyonso et puis abikisaki pe libota na ye yango wana o wana bazaki kolata bayaki balekaki Esther même na kolata na makambo nyonso baponaki bango te kaka Esther mutalataki babiloko na ya kiliki ya ndenge wana baponaki ye parce que kuna na kati azaki déjà na badon na ye ya bien yango wana bizaleli ya mabe faut kotika faut kosala bizaleli ya malamu yango nzambe alobi talisa bizaleli na yo zonga na ville na yo donc il faut talisa bizaleli ya nzambe bizaleli ya bana nzambe ndenge mwana nzambe akoko se comporter ko changer pe ezaleli no na ndenge akolatela bilatela letela pe eza malamu te faut zue lamba osombi lamba faut sombe lamba olati olakisa nzoto na yo te pe bondela likolo biloko wana nzambe akopurifie yango pe ekosala yo mabe te. En tout cas bandeko nakanisi na sukisi
bien aimé nzamba pambola bino dimanche malamu bozala malamu nzamba pambola bandeko na ngai bizaleli changer ekoma malamu ozwa yo elonga oyo ozala na yo oyo atire roi pembeni na yo bovanda elongo bao deja bazalaka esika moko mwasi na mobali bamesana bakoma lokola yaya na leki nzamba pambola bino bokende kaka liboso botondisama kaka na pawa na esengo mpona koteya bandeko oyo pe kopesa exemple na bandeko oyo bazoya bazokola mikolo oyo bandeko na biso ya basi bazokende kokufa na banzela ya mai banzela ya mabeka mpona koluka vi nzambe vi eza na maboko ya nzambe soki okimi epa nzambe ye moto akopesa yo soki oke koluka vi na mopepe nde esika okokata vi na yo okokomprendre te bien aimé nzambe apambola bino nzambe apesa bino oyo bozangi pe semaine oyo ya sika toute la semaine ezala malamu mpona bino nyonso baoyo bakokende misala baoyo bazosala baaffaire baoyo bakovoyage baoyo nyonso nzambe apambola bino bokende liboso na makambo na bino nyonso ndenge nzambe akotrace yango moyebi makambo mpona moto nyonso nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Merci beaucoup, amen, à la prochaine, bye.